Ejakume akamaboro isenya wana na Nigeria wana obina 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 so nganga na obagaja wakane yo yango patron ngangelaka yo olosala mosala na yo yo kaka koyemba nanu na kati ya ntango awo awo bapaya bayaka ebele iboka silisa nanu nsima na yango osali nyonso yo oyebi te ngai nauta Nigeria oyebi te obino oyo asalaka filme ya Nigeria obagaja aza mwana ya noko na ngai ali na pasi awa nazofutama te trois mois impayé mwana noko na mwana ya noko na ngai ah lungo bushoko wana mwana noko ya lungo bushoko yo oyebi obagaja te mikolo boni ngai nazosala awa nazofutama te bato na oyo amonaka ngai lokola zoba lobaka na ngai talaka kuna nakotala talaka mpe kowangana te loba verité kowangana te patron monaka nga mabe ote wata maloba yo oza mabe yo moko oyoki papa bata toza na avril le premier avril zwa yango kaka poisson d'avril eparadio yo moko oyoki papa liboma na yo liboma na yo kaka na yo loko yo namoni lokola patalo yo moto ozotia patalo akoma na ngai teti na miso na ngai loba na patalo ngai nakotiela ye poison mokambo mosusu soki ngai natieli patalo oyo poison te loba ngai te patron ozokoma papa bakozoba na ngai patron nayoki ye patron yo ngai naloba patron komanke moto eza kaka taloba na yo patron benga mama na yo te tokanga mbanga na yo patron te obe yo mpo ozolakisa nini yango tofutamaka te keba na yo te oyo nyonso azoloba patron azomanke yo na yo na yo toza no mboka moko patron ngai naza mokongo kabayeka mwanga yo ya yongo akutu nayebaka te mboka moko yango euta wapi patron yo osala ba kongo te nga soki akolongola nga futaka mbongo na ngai na kandela nga olobisaka lobisaka osoki mona mpe osoki mona mona soki toza boye seke mpo na mbongo monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé là-bas, là-bas, cité Pola Pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette La Fleur d'Amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Bon, nous sommes information à temps réel. biso nyonso tobina kongo temperature eye na mopepe ya sika yaya tobina ye kongo eye na mopepe ya sika. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît, et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Nakoya kotutisa na nete awa mpamba koro ise mbando naruma koro ise nyanga o eje eje kume akamaboro ise nya wana na Nigeria wana obina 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 so nganga na obagaja wakane yo yango patron ngangelaka yo olosala mosala na yo yo kaka koyemba nanu na kati ya ntango awo awo bapaya bayaka ebele iboka silisa nanu nsima na yango osali nyonso yo oyebi te ngai nauta Nigeria oyebi te obino oyo asalaka filme ya Nigeria obagaja aza mwana ya noko na ngai ali na pasi awa nazofutama te trois mois impayé mwana noko na mwana ya noko na ngai ah lungo bushoko wana mwana noko ya lungo bushoko yo oyebi obagaja te nayebi ye natala bafilme wana me nani ayuka pete o te ye mpe azalaka na ndeko awa keyo bon ifoma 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 oyo azalaka mwa likambo moke azotia boye ifoma atiaka boye kutangela nga bangu te mwana te anzela ngai ifoma ngai ngai nalingaka bangu te nga soki olingi otanga otangeli nga lokola arlete lolento otaleli nga shiraki otaleli ngai mpe christian chimanga kanalinakoki kotangela yo mpe meme général de femme susi na motema na ngai ezali 3 mois yango oyo impayable 3 mois impayable na lopango oyo eboka tosala mikolo tosala basi tosala bana na bandako tokoki koyaka awa kaka te tobanda tosalaka mosala moko pokwa nango tozongi nde wana totia eloko na posi awa te non lobi nake na victoire awa roulage moko atelemi boye motuka etuti roulage wana azalaki na sifle na monoko ale sifle ekoti roulage wana na monoko oh ngai koto nazalaki toye wana e moto akufi moto akufi likambo nini boye. Sikoyo roulage wana tomemi ye mopanzi ye. Nakomi kotuna ye. Oh. Sikoyo yo batuti yo ozoyoka mpasi wapi? Wana sifflet na kati ya mongongo na ye. Ndenge amelaki yango. Eh, amelaki yango na libumu. Roulage abandi. Ozoyoka mpasi wapi? Eh, nakupri, nakupri, nakupri. Ah, yo okupri, ozoyoka mpasi wapi? Oh, nabandi, nabandi, nabandi. So bandri wana ezosalama kaka lokola sifflet. Na sifflet na monoko. Ebuka. Mpasi oyo tozomona na pata. Olobi ne yo nayoki. Nga soki nazwi makanisi nyonso nazofutama te mpo na patron. Mais ibuka kota mosusu yo mpe oza mabe. Nani mabe? Yo mpe oza mabe. Nga camarade ya patron ye moko ayebisi ngai ke yo soki ozosolo na patron kombo na ngai otongaka ngai na ndenge ya mabe pa patron. Natongaka mbwake yo. Amani na place. Tokutana tokutana na liboma na yo. Liboma na yo moko. Liboma na yo. Liboma na yo. Combien de fois patron yo? Kaka mabanga na yo loko wa. Yo namoni lokola patron yo moto ozotia patron akoma na ngai teti na miso na ngai. Loba na patron ngai nakotiela ye poison mokambo mosusu. Soki ngai natieli patron oyo poison te, loba ngai te. Mikolo boni ngai nazosala awa nazofutama te. Patron oyo amonaka ngai lokola azoba. Lobaka na ngai talaka kuna. Nakotala talaka pe. Kowangana te, loba verite, kowangana te. Patron monaka nga mabe, ote wata maloba yo oza mabe, yo moko oyoki papa. Bata toza na avril, le premier avril. Zwa yango kaka poisson d'avril patron. Yo moko oyoki papa. Mama yo koloba na ngai te papa aza na nsima. Eh? Patron, Patron oyo otia poison patron wapi? Mpuku mapa. Kobeta monoko te. Papa Eboka. Papa. Donc nyonso nga nasalaka mpo na bino awa donc bofandaka lisanga bosanganaka botonga nga yo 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 place eza wapi? Patron nga nasalaka na cuisine. Ah, yo ozalaka wapi? Nazalaka na porte. Oyo kosala nini awa? Kuluna moko akaneli ngai alobi na ngai soki amoni ngai lelo na porte akobeta ngai libanga. Yango nakimi nakoti na. Ame abeta yo aboma yo. Pasi olingi oboma ngai. Donc nasala yo mpo nazwa mosala. Patron nga nazwa na mboka kuna, nazwa na mboka moto apesaki ngai oyo nani? Seki Chomangele. Non, papa Kuluta nga azo souffrir na mboka awa na Kin awa. Na mboka. Alors yo oboma ngai. Na pataro précision ozwaka ngai na mboka oyo ya libodo sebete ya mabodo we. Nazalaka kuna. Nakoboma yo mpo na nini pataro? Toloba mpe toloba te pataro mikolo nasenga pataro pardon yo moni ngai nazala yuma pataro azofuta ngai te naloba naloba te te pataro mpo olekisi mboka mosusu pardon nazomanke yo respect mpo ozofuta ngai te. Papa, respecte moi s'il te plaît. Na respecte yo, na respecte ata kuna wana nalobi na ngai na porte te. Patron. Ozoka mon papa ozoka na ngai. Patron nayoki ye patron yo ngai naloba patron. Komanke moto eza kaka te aloba na yo patron ebenga mama na yo te tokanga mbanga na yo patron te obia yo mpo ozolakisa nini yango tofutamaka te keba na yo te oyo nyonso azoloba patron azomanke yo. Est-ce que patala atindaka moto patala atindaka moto asombela evida na kpanga patala akoki kotinda moto evida na nkpanga me ye atindaka nga evida na nkpanga. Oh, patron kutu ye mokolo wana ayebisi ngai na bomwana ti yo ekoma pembe obotama mwindu bakalingilaka yo maki mafuta extra claire ntango oliaki nde yango tela wana nde nazoloba ye moto ayebisa ngai baki na ngai kaka mbala moko papa nakolobaki mbala moko. Papa Eboka, mais ngai nazo comprendre te ntina bino eza soa te seke fo loba misala mosusu ye nde ntina na ye eza te bino mibale mpo bolingi boboma ngai donc bofanda yango bosalikita mpo botonga ngai protege oyo ngai na protegeaka yo neti na nini nakokota na yo na butu na mbutu milimo oyo eyaka kokota awa yo oyebi te ngai nazalaka na relation na bandoki. Ah bon? Naza na relation na bandoki. Yo oza relation bandoki? Oui. Donc oza ndoki? Wata oyo combien de fois azoloba na ngai napesa accord azwa yo. Ngai nazoboya. Ndoki monene wata oyo. Ozotianga wapi? Toloba verité papa. Ozotianga wapi? Wata. Patron. Patron eza na. Wata. Ndoki monene. Motu na tiaka na yo na yo toza na mboka moko. Patron ngai naza mokongo kabayeka mwanga yo ya yongo akutu nayebaka te mboka moko yango euta wapi patron? Yo osala ba Kongo te? Nga soki akolongola nga futaka mbongo na ngai na kandela nga olobisaka lobisaka nga osomi mona pe osomi mona mona. Soki toza boye seke mpo na mbongo. Tozomanke yo mpo na mbongo. Mpo na mbongo mpo manke nga. Aspect na yo tomanke yo te mais mbongo nde tozomanke yo. Tomankaka yo na aspect te tala elongi oyo nakokompare yo na elongi oyo. Nakokompare yo na elongi na ngai oyo. Mais mbongo nde mbongo naza mambete yango ezombete. Ok, c'est bon. Nouvelle eza kaka ke nasi na comprendre ke bato na azala bango balingi nga te. Tolingaka yo te papa. Nazwi bana misala ya sika. Papa papa dongi yango aza wapi? Mwana mosusu. Tokotia na badorkwa. Patron, tokotia na bambeli. Wapi papa Dongi na mama? Mwana mosala. Papa Dongi. Mwana mosala. Boye na mama nani? Mama Kudire. Kazali. Ok, c'est bon. Bino nde bozo remplacer awa. Merci. Mama Kud ah juste mama Kudire. Papa. Yo otali pona cuisine. Pose ya wapi? Yo otali pona vente. Pose na ngai yeyo. Ah papa, ba Merci. biso osalaka ase kobata. Sala effort bimisanga bato mibale nakuta bango te. C'est bon? Nani ase kobata? Ndenge mokonzi na ngai alobi bima. Nakuta bango te. Yo nano bandi te na balwa makasi. Nga kusakana na nga te. Nga namoni nake déjà na cuisine. Oh, yo kende. Bon, mama, yo cuisine yo nini? Ngai Toboyi po. te. Toboyi yo porte. Bozwa misala na biso. Mais kaka lelo oyo ngai nazofuta transport eselemba oyo ezozwa ngai. Bon, ate selemba isala isala biso. Tika kulubaluba pampam, tika beno ozoloba wana. Na mwana bebe boye mongongo ya bakoko boye kotia ye na porte. Ah, mwana bebe mais age na nga utalaka ngo. Mais zongela libela mama. Yo okokoka na porte oyo na Kebaka na yo. Oyebi ngai naza congolais. Yo ozwa mfutima na yo soki owuti na Egypte okotisi arbitre wana mfula bolongola biso bacongolais. Tala kinganga na yo elesoka na mpoka wana. Awa patron ye no yo pali ya yo akomo. Patron asala kisi. Kasi yango mpe nazosala ngo. Amani yo. Amani yo. Naolongwa na ngai lelo me na pulu na ngai naolate yo te. Na ndenge. Naolongwa na ngai lelo me na pulu na ngai nakoya te. Ibala yo na kinduki osala moni ngai kokuka te. Oui, ah ouais, Ujana. Ujana. Oui, papa. Oza wapi? Nazali na kati ya feti nazongi kasi. Mais kota kasi te? Nazokuta, Nazobimaka papa. na mingi te. Bwena nzoto? Nzoto natiki kuna, nzoto yango mpe. Wapi nzoto? Nzoto natiki kuna. Benga nzoto aya. O mali bongola te. Alo nzoto e. Nzoto. bacrédit esalaka mpasi me tezana porte ezobenga otikanga kuna toza na kati ya mingi yaka boye. boni boye Ah, baboya, juste baboya. Ah, nzoto. bango bana mibale ebele bekami Ya kaka boye. Bon, ngai nde nalobaki nazobala yo me naomona yo ndako. Ah, donc Ujana motu asali tu mpona alinga yo omoni ye azalaki tokola na ye. Ujana merci eloko nini Donc papa yo nde mbanda na ngai. Mbanda na ngai. Wa, oyebi likambo oyo nalobaka na yo mokolo papa atindaka ngai apesaka ngai 10 dollars wana nakende kosomba baepice. Kasi mwasi oyo aliaka ngai mbangu yeyo. Yeyo. Me mbanda na ngai yeyo. Bebe oyo. Pede te aza mwasi ominga pede na nini? En tout cas yo oza soba mobali mpe na yo. eh. Nani zoba? Na mokonzi ne kumeka te. Patron bafingaka patron te balapelaka patron seko osala bakisi yango moto aboyi. Yo. Oza na kisi. Nabi boye toka na omoi bapapo ekoki kosama te nde na kati ya ndako ya papo bakotianga mal à l'aise mpona ni papa Aliaka ngai na théorie lelo ozozwa pratique. Amani théorie oyo oliaka ngai lelo Papa koko bala biso kopi na biso te pardon. Toli, bimisa bango. Bimisa bango. Mama yo. Papa biso. Yanise. Bima. Yanise. Bima e. Mwana moke nazotindika bakoki. Ekobima. Okobima. Mwana moke nazotindika bakoki. Oh Yanise. Yanise. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois-ci Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo température, La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. émission religieuse, Théâtre, musique, environnement, ba émission sportive, émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotemperature.com nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina e Congo température eye na mopepe ya sika.